affaire ya ki leadership o tozo mona na musique ya Congo ezo yo kisabiso ba congolais soni eza ko sala biso pasi komona directeur artistique ya orchestre directeur artistique azoke ne kobunda alongoli pe chemise atikali na single azobunda libanda pona ko défendre leader na ye et puis likambo nini aza kobunda aza kobundisa journaliste soit chroniqueur mutaza kobima grand esprit lelo tozomona na ba leader mi baloto sala ka comparaison na bango grand esprit ezobima faire gola faire depuis ba finga ye il n'a jamais totikala jamais koyoka batu na ye ba proche na ye sentir na ye ba ke kobunda kobundisa journaliste ou bien chroniqueur pona ko défendre faire basala yango te et pourtant Falinda za komi benga leader aza komi benga soki numéro 1 aza komi benga aigle na situation ya boye nani nde aigle ya solo parce que aigle aza muto aza visionnaire aza na makambo azotala musika makambo mike mike okipe yango te Fere aza kolakisa na monde ke aza vraiment ya mukolo Fere azo lakisa na batu nyoso ke aza na maîtrise de soi Fere azo lakisa na batu nyoso ke il se comporte comme vraiment comme leader comme star ya solo mutu lokola fali un monsieur Edi Badiata ale kanam na plateau so ataba na kutambola bitambola tambola na balabala pona kolukisa batu po abundisa monsieur na musala obo bapesa bino bozangi eloko kosala vraiment yango tozomona bozoyenga inga na poto bozo soni ya kozanga ya kokosaka batu na makambo ya soki olympique tomoni pe bino te premier journée ouverture bobo tutela kitolo tomoni pe bino te makambo ya koyebisa batu yango wana soki vraiment oza mutu oza na posa ya koya koloba ya kobimisa maloba ya koya ko défendre artiste na yo eloko ya motuya la chose la plus importante Edi Badiata eza koya koyebisa batu pourquoi fali abeti na ouverture ya jeux olympiques te pourquoi abeti te c'est ça la chose la plus importante ba wario il faut boyo kasoni soki bukomi kosala émission ya koloba babeti migi boyo kasoni parce que mutu oya zana titre lokola directeur ya marketing akoma na basese ya boye seke musala ezati seke musala ezati kwa ke sa soit audio ezala ya qualité nini ya makambo nini ce n'est pas Edi Badiata mutako ya kobunda koma bino bawari bozola kisake bozana respecte bozana maîtrise de soi te bozana bozana patience te bozola kisa leadership ekutu ya falite parce que boza ko représenter fali nyoso boza ko sala eza ko kublongwa eza ko bibi eza ko bebisa eza pe ko lakisa image ya fali mais awa eza mutu moko boyoti ko bunda ki soki nanani soki na o babenga ka soki yolo soki concept yolo kaka bawaro mutu babundisi ye elongo kuna ekomi kaka bino bozoluka bozo kanela soki Ramses kaka bino mena soki tolandi ba video nyoso bosalaka ba emission boza kofinga batu bozo finga batu chaque jour mutata moko te azokipe bino mutata moko te azako menase bino soki Edi Badiata monike azana ba makambo nyoso soki migenye malobaki eza lokuta aya na plateau aya ko démentir c'est ça banga mozalaka nde bongo yaka ko démentir soki omonike mutamemi lokuta mais biso toyebi ke bino boza batu boza ko monte mesnini bo monte carrière ya fali na lokuta nani mutaza ko lobela yango te nani mutoyebi makambo wana te lokuta ya sika kaka akobeta na ouverture ya jeux olympiques abeti pete tofandi kaka esali soki un mois fali aza musicien international abeti soki na mat pakora soki pokora soki nani bako emba nzembu oyo kozala na ouverture ya jeux olympiques babeti beti pe nzembu esalaki pe impact te nzembu oyebani pe te ti lelo olympique yango babeti pe nzembu yango te makambo ya kolobela yango wana entourage ya fali ekomi ya bavoyou entourage ya badeleka bato baza komela babiloko ya makasi chaque jour mutu lokola Edi Badiata botala elongi na ye est ce que c'est un homme oyo boki kolobaki wana representant na biso
Imagine ni azana ngo a part musique makambu na vie sociale azana likambu nini oyo mutegi koloba wana symbole na biso wana image ya biso ba wario wana image ya fali elo kote ane passé awa mwasi ne baza ko bengane na ndako po aze kufuta nyongo ya ndako te locataire mais binoka ba mabitali boso ko sala ba influence ya lokuta soki na lobi fali azana mutu musique na ye carrière na ye bo memiango na lokuta Babilo ko bozako la kisabino moko. Nana Buduga, incapable ko futa baloi babengana babwaka biloko ne libanda. Yo incapable ko zala na maîtrise, incapable ko maîtriser même personnalité na yo devant ba fe ya boy. Ozolongo la pêche mise oké ko bunda. Tomona ki pende ko ya faliso ki nani soki mu pasola. Aza ko permettre batu ba bunda. Tout ça parce que vous n'avez pas de maîtrise bozana ba élément tangible te ko défendre batu ya ko défendre ya ko présenter batu ke bino bozan danger bino boleki faire faire za ko ningisa bino kaka na makambu ya nini oyo makambu ya festival azolengisa azoningisa mboka bozolenga bozoko ka susute actualité bozoko ka su ko maintenir actualité te pona bino ko maintenir actualité ko zongisa actualité il faut ko bundisa batu. Ça c'est ezo so pabino au lieu batuba lobelango kutubie bazako sa charger na bino fali akomi na niveau ya bassesse ya makasi soki fali azalaki mutu ya mayele yango na lobaka pe azalaka pe mayele te si fali était intelligent avec ma masonge nyoso o basala na kombo na ye na place o ya koma na kombo ya masonge na ndenge ya lukuta nde fali après okoma na niveau na engaki ya bengana batu nyoso baidi bajata ba banana buduka batu nyoso baza pembeni na ye mais comme yepe maele zate on dirait aza ko vivre na sous ba drogue so bomoni azalaka on dirait aza sous normalité pona bino soki asali likambo aigle mais fali aza aigle ya munoko aigle ya kombo mais na réalité aza na vision te aza na vision ya ngulu aza na ba vision ya ba mabata vision pena ya aigle zate aigle akene ko swana na mutu oyo boza ko négliger bokomi ko bundisa na ba journaliste baza pena batika la kutu koleka na ba chaîne ya France ete donc baza ba local ba journaliste ba loco bozo bundisa ba loco olebo kene ko bundisa bosala mwanyoso bokotisa leader na bino na ba chaîne ya minene mais azola bakaka na ba hotel fali akoma muta ba hotel edi ba data bo, vini no sala kana poto vi ya bisenga singa vini no sala kana poto vi moko malheureuse mais sika bat mutu lokola ige so totali migenye mawana aza ko se débrouiller pas mal na poto wana ye muta bani makambo ba ya banini ya ba plateau ya propre na poto bino tu bozala kite aza ko se débrouiller bien mais bino batu boza ko vivre sima ya musicien o bozo benga soit disant riche aza soki ndenge nini aleki batu na ki numéro 1 aleki batu nyoso na mbongo mais bozo koka kufuta loyauté ba place bozo fanda za place ya malonga te na Paris kaka wana bozo ka soni te sika edi budget avec ton âge o komi deja mukolo sale la pe age parce que makamu nyoso bozo sala na réseaux sociaux ezotikala. Na okondi matamu soza na bana te yango ozo kipe na yote. Me, oza na ba cousin, ba neve, oza na ba nièce. Bo batu, oza na batu babenga ko papa leki. Oza na batu bazo bengo papa kulutu. Mezu pe bazo benga yonoko. Sony, grupe na bino nyoso boza batu ya mayele te. Toyeko bakisa joka kabengele. E papa oyo soko otalie, se kom si servo ezo sala, nzo kande na kati. Aza sa na santé mentale. Il ne réfléchit pas bien. Même ba elema o etali musique ite, yangonde ba elema aza ko détailler na ba émission. Et moko azo kende or ba norme ya musique, or ya chronique. Un papa soit disa batanga botange la chronique, mais mutu ezo salate. Sika fali soko moni mutu lokola joka ka bengele.
baidi badiata bango baza kwanture yo et puis ozo fanda kuna ozo sepela ozo e baza koloba aigle président ozo mona ki o komi penda musika mais au contraire niveau na yo ce total il est le niveau ya faire rigola comportement na yo total comportement ya faire rigola ba lelo musique na yo botali musique ya faire rigola ba différence ça ko bima yango mo ke za ko monana maîtrise au faire azanango fallait aux anangote savoir vivre au faire azola ki salelo fallait aux anangote maturité au faire azo bimisa fallait yo toujours na ba bassesse aux anlokola mwana muke c'est comme si batu misusu erozo ke na kimukolo oza ko gagner ba maîtrise ozo kota na système ya sagesse mais yo kaka oza nete ozozo ngane sima soki to kebite kala mingi te fallait ko ya ko koma fou parce que comportement na ye na ezala na public ezala ba place nyoso eza ko correspondre sous na falité sortie médiatique ya fali nyoso ezala ka échouer ezala ka échec pourquoi boka ni s'adapter que non parce que boy entourage ya fali. Entourage a fallu, c'est un entourage moko sali, et un entourage moko sale, et un entourage moko ya malédiction. Et un entourage a batoube échoué na vie. Nous tout le col est dit badiata, c'est un homme qui a échoué. Bon, vous appelez Joka Kabengeli, ce sont des hommes qui ont échoué. Batoube échoué, n'est pas ça qu'on entoure, c'est ce qu'a fallu, poupa. Et puis, et l'autre, c'est comme ça, et l'autre, c'est comme ça. Au moins, penda ba wario, baza ko zuata, ya ko sa la vidéo, ya ko loba beti mi genyema. Nani moutake ko beta mi genyema, eza moutou lokola, edi badiata. Soki bozaki batu ya mayele, bozaki bole kisango penana, kimia, bolo bela makambo anate. Mais comme boza ba kon, comme boza boboza ba bolole, comme boza ba idio, lokola ba sentir ya fali wana. Je ne suis pas surpris comment on a été bossa la ba émission. Parce que combo ya fali mutezo kende toujours na ba merde. Combo ya fali mutezo kende na poubelle. Prévenez que mutata mon côté azo linga sou fali. Mutata mon côté azo soutenir sou fali. Parce que comportement na ye eza konore sou batouté. Ba façon de faire na ye. Ba comportement na nyos eza e koma déjà ba ya ba ya bana mike. Ere tozo mona fere aza ko se presente na miso abatu. Aza ko bima na miso abatu. Bozo sentir responsabilité, humilité na kati na ye. Me fali aza na humilité te. Soki aza la ki mute ya humilité. Nde ba komba o eza ko bima te. Ba gera pa mpa mezo bima te. Me kome bino boza la ka batu. Bolingi ko la ki sabatu ke boza shosho. Soa se fali ou rien. O date te frappe si se ne pa fali. Me chers amis. Boza ko kene na poule ya mabe. Eza na bato ba simba kate. Eza na place o bakota kate. Soki bino bomoni ke boza danze. Nde bozo kontrole batu na makofi. Seke boza ba feble. Boza ba feble. Eza na muto boko ya ko simba un jour ako la kisabino ke basakanaka na batu nyo sote. Un jour ezali. Bosa kana bo bozo sakana na bango bo bamelamela ka badiamba bosa kana na bango mekoza na mukolo moko mutako ya ko simba place ba simba kate ne boko regreter boko yeba ke non fali boko tisie na nzela ya mabe ngam tuna bino gilma sanzo pese la bino na esprit ya bien oya koyoka ayoka oya boy aboyi na ebi ke emission yo boko sepela na ngo mingi bo tiande ba j'aime ba commentaire ba abonnement sona bo sabonete eza place ya ba vérité alors bande ko na ngai ba ba Christine MM ba Anne Mbala ba Valérie Pratt boza ebele bo soutenir ka chaîne oyo boza ebele bo sepela ka pena na ba émission et loko na kosenga na bino toujours une fois bo continuer kozala wana bo continuer ko soutenir chaîne oyo bo continuer ko savourer ba émission et sika mabaku ebetami ba commentaire ezanga kate ke non wana mutu beti mabaku wana osala ki bien et ko sala nga pe bien en tout cas ba vidéo eza ko ya ba vidéo eza ko continuer ko sopama bo savourer ba shiba ba émission bozo se pela nango eza na batu baza ko benganga na makambu ya ba voyage ya Canada oyo encore une fois oyo eza na posa ba vidéo wana ya ba émission wana akene na Gilmas le motivateur kuna bo kuta ba émission
ya motivation ba émission oyo ezako lobela makambo ya Canada, États-Unis, ndenge nini muto akiko ya misala ya koto basala kané ba makambo na nyoso eza na chaîne ya Gilmas le motivateur. Alors on se revoit à très bientôt mes chers amis, portez-vous bien, à plus.